Silence de fou ezalaka nandimi jeri yaka kovivre nga maanga ya ya David papa na Kelian Gesizi ndekata soki miso te ata ya mbango yaka solo yokata solo Alphonse Kembo balobi code favelas ba favelas queen na ba favelas king naye napia bino kaka mbote donc mpo namona bino kala petit na ngai nani Bumba Mayasa abi vie mikolo ozotala biso su te Yves Mukole favelas queen yango na bino akotala bino Aigle Royal Maleke Aigle Royal bapesi bambote naye nga napesa bambote oyo baza ba joyeux anniversaire bokomi wana joyeux anniversaire napesi yo joyeux anniversaire Claudie Kamiki soso na moto akopesa joyeux anniversaire okomeli nga wana napesi joyeux anniversaire père double ye moko roi de favelas papa oz nabi père double William Kankou le roi d'Italie napesi yo bambote Augustin Odimba balobi na ngai nazotala susu bato ya favelas king te na ba favelas queen bato basalaka ngai nazala nazokipe kaka bacongonyo ba Bocomprendre bitumba ezalaki makasi na favelas mais fallait na s'occuper nano na banyama nyama na Saint Thomas Orly Chesco David Alberto donc mettez les cœurs mettez les mitema zwanga bien en direct de favelas de Muchacha la Doce Merveille Ngamas code favelas toujours Curtis Brisson clean balobi bana ya Genève napesi Bedel Tamata bambote napesi Ashongonda bambote moni ezalaka bien funa monaka bino ça fait longtemps namona bino kala de mokokoli british yango nazoyesa motu moko abai na ngai bi oh yo namonaka kaka bachapeau babone te masa ezalaka nango un mot de mokokoli moni mokolo oyo nalongoli mpe na favori motu moko akomeli ngai wana abi ah papa Rolls omoni show ozwi olongoli favori te nalongoli favori parce que erataki petit na ngai Azael Beni l'éternel abi ici Sandra Mbelu Orly Chesco abi zwanga bien nazwi yo bien Chesco Milan AC chanteur ya mwindu nalongoli bafavori bafavori pardon mpo motu moko alobi na ngai yo non omoni moto bagolo batio te ya moto te petit na ngai Patrick Masidi arataki ngai favori akomisaki yango lokola nzube sikoyo namonaki yango nzube c'est pas bon nalongoli yango tout ekebota nango kala te dans 2 semaines bokomona ekozonga parce que faut ko respecter carré ya respecter carré takomisaki yango triangle namonaki wana eza oyo ngai naza koluka te oyo ngai na tiaka eza ya film ya cinéma yango moni nalongoli yango mpo ekobota nango mais koto ya respecter par choc oyo donc barrage ya kara ya bakara tobenga ba bakara tobenga nini basimicar bakara ekemba wana trésor patient wawina veut participer patient wawina ballon saka play oparticipe lobi lobi na osala video ya participation mais oyo ezaka mpona apesa bato bamboti mpo naye nanga bulo na parking ya bulo nazozela heure na ngai ekoka ya bulo nakotima na tanda napesa mpe bana favelas bambote bafavelas queen bafavelas queen tomonana kala fo napesa bango bambote mais lobi na kobeta bamasolo bamasolo akobeta ebele boyebi kaka ngai emona ndotala na ngai nano natikeli ye bango mpo nayebisa ye bango ke non il y a ceux qui font l'histoire il y a ceux qui participent dans l'histoire badiembelaki ngai na mokongo ebele ko nabwakaki bango po moto akomatela yo na mokongo soki yo moko ogunzami na ngai te o ngai te yo natikeli na naponango boyebeta makambo na bino soki namoni baotepatepa bazotepatepa Jevin Nzey abi bonjour je te suis depuis le Gabon bana ya Gabon napesi bino bambote na Ngaboma kuna les bateke de Gabon je vous salue depuis Paris favelas de muchachalados souriante de caliente comida de l'arta sauce à la pulanganda chaud dedans chaud dehors chacho pipo de Madrid quinto de verano ningisaka ya mai ya wiji de basentir Presley napesa bato tu bambote Marco Masudi bambote Carlos Mafolo vie na biso ya Bogar ah, donc ezalaka nde ndenge wana ngai nayoki motu moko olobi na osala émission kuna alobi na ngai tozalaki na Merveille Rambo Merveille Rambo ya Koffi Olomide motu moko akomi wana yo papa Rolls tala niveau oza mwindu Merveille aleki na pembe ye moto auti Afrique eh papa nakomprenanga bato yango te mais sikoyo babi na ngai na Bogar. Siko kuna bayebi nayebi te mwindo elingi oloba vilain. Bo expliquer nga nanu. Po nga pe kala naka na berere wana. Berere te mais na bule fo mingi mingi pembe. Po esala neti aspect na bilamba le na ya mikili na comprenant que mwindo ya rare na mboka oyo. Qui dit ce qui est rare est cher. Et puis na sauva po nga nayebisaka bino nga nalaki jaune banane moto aleki nga na kotya chimie ya choko ati nayebi te so bato babulaka ndeni nga mpenza na chimie ya choko nabitalaka talaka moto ya bo omona nde choco frappant napakolaka mafuta nini oyo mikolo napakola nini nivea nasukolaka na savon kadom kadom oyo na, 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 na ndenge ya kongo boloba kadum donc nasukolaka na kadom napakolaka nivea donc mpo na nga ntela ekoma fausse affaire mpo naoluka kutu motu moko so azwi motu moko aza na mafuta ekomisaka motu mwindu lokola likala donc nakoma mwindu lokola chapeau oyo so ozwi motu moko azosala mafuta oyo ekomisa bato noir boye bobengela nga bobenga nga botyanga na contact na ye. En tout cas nakozala premier client na ndosomba mafuta ekomisaka bato. Emmanuel Ongondo Ongondo pour tout vos te papa ah, problème toyaka na problème moko tosolola. Prosper Takataka Papa Ross le roi de life wana kutu indiscutable, la légende de la communication internationale et puis auteur compositeur des inspirations. Nayebisaki bango auteur compositeur des inspirations depuis navandi inspiration ya ti Ferre Gola efa abeta lelo abeta te boyoka motu moko aoloba nalobi mpe rien poso na meko loba oyo alobi baprofite bakoti auteur compositeur des inspirations. Ferre Gola obeta lelo makambo ya Ferre azalaki o oh, papa Rals biso bagolois wana bon natikeli bino Ferre, natikeli bino Ferre, Saint Thomas makambo tu natikeli bino na Ferre na ndenge aposo Pilato nasukoli maboko posa mpe eloko te. Actualité komo kende komo bunga siko actualité yango neke quartier latin bokoki, Aigle le cache abi Jean-Claude Kabongo bozobundana meme na masolo ya nini oyo Azazi béni l'Éternel, Azael béni l'Éternel, Eric Batoma auteur compositeur des inspirations yeyo, Scofield Aimé Makabi, Lucien Mukengedi na Finlande oyo ba Johnny de Finlande babi émission favelas wabwaki awa te tika na zureta Bruxelles appelle Paris, Paris appelle Bruxelles oyo eza émission ya banka so babwaki awa te na poto kuna nakoma nka te osonga na ndimi yo te siko nana ondimo oke kote moko babulufa baconfirme oza bulufa te baconfirme bulufa baconfirme bulufa banka baconfirmaka awa eza émission ya bankale. Donc so babwaka na kati ya émission oyo yebaki makambo ezali banka basepelaki. Dr Dre Clam Franchi, hein, Dr Dre donc associé ya Spadjari Tembo le beau garçon moninga ya Peter Kokopi, petit frère ya Firijana Firijana donc pire mutu ya Jimmy Malenga mon premier omoni Coco Coxon koto lero ozotala omoni Henri Banga Spirit molimo mosantu. Donc senti maintenant que c'est la jet set de Papa Wemba confirmé depuis Poto honorable qui chanson Mams Kamavoaku. Donc on a ce qu'on senti maintenant que ça c'est pareil. Donc so ba boaki yo awa te na émission moyen te. So tokende ndenge Bruxelles tozomona maintenant que non Jacinthe Tela. Retrouvailles de play. Omoni na ba bijoux mobunga banani banani donc c'est ça, c'est ça. Abi Mide Ilunga Manganga Afrique du Sud, je confirme. Dazim Poi Papa Rose Panza Code nazo expliquer bino depuis natiki mambo affaire bo remarquer te que hein o sentir pena que non donc ezanga palzoria Saint Thomas kokamwa te yebisa bagolwa basepela bafitole bamidiembika tampi bami bafarise oti bazokoka te actualité yango wana bosakana na actualité ozomona ndenge non mfumwento Galate 6 5 donc baloba nani chacun portera sa propre charge donc okomema ngo na mokongo petit nanga saka vunda saka vunda saka vunda, Saka vunda babi depuis Maroc shusha mabele sola lipeka poto apena basense ozonga sense so babwaki yo obimi sense ya spe Barabas Kava osanti coach moto aosimba gauche droite ekende papa Julio na assistance wana kaka bamaître bamaître Julio so nake soko na maître Boa. Osanti prêtre tala ta ebele ebela mutu. Donc maître Boa ebele ya mutu. Soki tona ozwa JB le courant na compte ya bayanke, osanti bokunda bagarre bo azwi na nguma, bwakele nguma. Donc ozwi na kacha nguma, donc nguma ya solo original, babwakele na nguma. Leto potapotana na nguma wana bolita lisu JB le courant. So nake na maître pas d'entrée wana siko na kati kota ba gaulois. Ba maître ba gaulois mais bato na nga. Ozo sentir maître ba gaulois mais moto maître pas d'entrée. Donc frappe encore maître pas d'entrée. Donc idéologie toujours léopard. Aza wana aza maître donc ye abimisaka manzaka osentir akoswa yo mpe boye donc ndimi te ke bobunda na mutu mais mutu yango aswisi yo nanu, aswiswi yo donc esprit nkoi aswiswi yo nanu mpo na omona niveau akanda wana tomona batafa velas natikeli bango masolo awa ete bakoka bazokoka te. Malgré nasali tout oyo mosusu na pauvre type oyo azalaki na Angleterre, nakomisi ye soin, nayebisaki papa oza no na libandi lokola ngai, ngai na libata motu na ngai emonana yango nakotika mpe chapeau na ndobetaka émission boye tosolola kaka avec tatouage yedingo oyo eza mpona kolokota nyoka mobi. Parce que jo wana depuis Angleterre natikaki ye kuna, na remarque ke alandaka na baémission. Oyebi oza moto olandaka consigne mpo namonaki ozalaki kaka na chapeau moko. Nayebisako papa oza na libandi, oza na poto, oyokoka libandi no soni mais somba bachapeau. Nga azalaka na bachapeau ebele na bachapeau, bacollection bacollection neti oyo nabeti eza sax. Bon, eza sorti na Adida kese ya combinaison ezopesa passe mpe donc avec moustache evandi no senti ke américain. Mais na remarque osombi bachapeau mais sauf ke osomba bachapeau ya mikie, yo oza motu gaya, bachapeau na eza mikie. Somba bachapeau oyo ezokota neti nga ndenge ekoti, omoni ekoti na motu nango malgré na moto ya dikosi mais dikosi avec aspect dikosi, chapeau ekoti bien evandi. Yo oza motu monene, osomba bachapeau ya mike ezosimba te. Donc wana erreur. Et puis matanga eza kuna mpa na bino, reine d'Angleterre akufi, okosala tour toke matanga, okende mwa matanga ofilme mpe na ndenge Angleterre. Oza na Angleterre bwana événement mozokoka kaka koloba te. Donc ozozela nga so nabimi nalobi obimi mbango ye mwa mese mwa mese te. Nabaki nakotala bino, natala nanu eh, Laetitia Beya oyo ya Joel Kalombo, nalobaki nakotiki bango bongo, natala nanu eloko nini bakocreye. Ferre Gola efala beta lelo concert eza annulé, eza annulé. Bon, bana ya ekiri ekiri no stress, Batiaki bambongo na bango, Ferre fo abeta. Eva Moiri yo na Autriche, Yo kutu oza no na Autriche, batiaki mwa mbongo na bango, no stress ke Ferre fo abeta. Mais nayoki kaka eza annulé, mais je sais pas pourquoi. Yo siko motu oyo bolobaka o ngai eh, ngai nde moto ya gaulois, oyebi pourquoi concert eza annulé? Oyebi te parce que ekomi koswana kuna na kati ya groupe. Bestino Bilele, l'ami d'enfance ya Ferre Gola, tala Ferre ekomi na bacamarade ya kitata eske balobi eh, yo bakomaka bakomaka ami ya mutu na kitata, oza miti, oza connaissance, okokomata ngai jamais nde na boye. O mutu moko o master na ngai na kitata, nandimi na ngai te. Bamaster toza baoyo tozalaki ntango tobetaki bile, tobeta bile, tosakana wani. Parce oyo ekoma bato na ngai master te mabe. Yo na olia fufu mpa motu wana tozobenge master na wana ndeni wana sikoyo gbebi bamaster ya bafere eza babestino bilele osanti ami d'enfance, directeur de cabinet na ye Dada Ngwabana a master ne te. Poso otali age ya Dada Ngwabana na Ferre, ocomprendre o papa leka bafere bakozala bamasta te. Donc c'est juste un accompagnateur, un sage à côté de l'artiste. Donc omonaki donc eloko na eloko na place nango. Yo bimi kuna ozowelisa o ngai camarade na ye te te, boyaka ngulungulu te mpo actualité makambo ya ndule na biso bino eza makambo ya bayanke. So oza yanke te, koya makambo ya ndule te mpo okocomprendre te code ya ndule ndenge ebetamaka. Artiste fo lambaka sauce sauce sikoyo banda na tiki na tiki nakolobela oyo ti wenge yango nabaki nini wenge bayaki ah, wenge wenge nga nkolo fondation nalamba ye fondation ya wenge natya na banzembo ekoma ba 100 000. Banda natika makambo ya wengele bayalanga baje na bango soki ya biloko na bango babengaka soki 12 wana oyo nabaki bakoda balashe bakoda bambokatie. Ntango nazwa kaka makambo ya wenge yango nazolongo lokola bougie ya bougie epela, nazwi mai natondisi na cantine, natie bougie na kati etya. Banda lelo boyoka su makambo ya wenge disque, boyoka yango susu Cap Vert film banda baamérique ti lelo nga natala na concert ya stade Kamanyola te ti lelo. Mpo ya nini? Code nazelaka satellite etinda Netflix. Film ba américain natala ti lelo, film ba américain monapele disque oyo balobaki bakokende obeta na Cap Vert. Loba nga naloba yango te. Nga bajournaliste oyo bamemaki ya pondo bayebi nango ndule te. Yango na makambo ya ndule komema te. Moto omeme na vuluba o tokei tokei, akomi grand prêtre na makambo oyo oyebi te. Eh, oyobima mikombe ele démon soki géant soki nani. Donc oyobima mazulu, donc ekobisala désordre moko bona. Soki film ekereku ezoyebana te, film nini bokesala désordre. Cap Vert elala, ngam nakomisa nzembo na Cap Vert 100 000. Libanga so babwaki avec adjectif qualificatif 10 000, libanga simple 5 000. Boyoka so makambo elala elala. Donc musicien, soki ovandi omoni baolambela sauce, mela soyi, zela plein eya olia. Me kobanda te ovandi kaka yo moko te, nga moko nakokende kolamba. Eloko mosusu oyo moko olambi yango mona pa petit. Kolinga tokoma yo moko cuisinier, yo moko mangeur, esimbaka te. Botuna bamama bazali awa, baLeticia Beya. Est ce que Leticia Beya, eloko yo moko olambi, appétit oyo Joel akoliela yango, Joel Kalombo, appétit akolia damage oyo olambi na yo moko moto olambaki, bozala na même appétit? Ozwaka siko appétit soki ozotala Joel azolia. Oka l'appétit vient en mangeant. Mais yo olingi okoma yo moko préparateur cuisinier, yo moko lisusu damer, mais non, ekosimba te. C'est ça les trucs. Neti ya makambo afera bayaki awa, oh, papa Rolsi, yo ozolobaloba, natikili bino makambo awa. Bokokoka kotombola je omona te, je komokoma kilo ekomo ndire sani ya mapa. Siko mapa etuli, oyebi siko otamboli mapa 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 etulela yo. Omona mapa soki ezotula, evimba, ekoma kilo ntina suka nango otema na kwe moko kuna mapa manteka ofele. O oh? Soki mapa ekomi ya manteka ofele, seke mapa ekomi na problème, seke eza ya kolala, seke elali. Siko bolalisa siko ata omona ntango ngai na kokɔta bula, oyoka balamuki d'ici 18, oyoka babimi ye papa osima mino aloba te. Artiste ana makambo ya kolobela, Makambo ya kolobela neti siko nde na boye nga mona vanda na te na bi te. Ferre Gola ayembi mama na champ et puis abeti nga mama na libanga, abeti nga mama na libanga Saint Thomas, malgré bato tu baboyaki oyo eza yo te, eza yo te. Ferre aconfirme eza ngai. Sikoyo naotala sikoyo niveau libanga wana, nakopesa Ferre nini? Il faut nazongisa kaka makambo yango. Makambo nazongisaki na bike Ferre Gola, balobi oza na bracelet na lokolo. Sikoyo ngai nao comprendre te. Ferre Gola na bracelet na lokolo o te, tomoni aza na bracelet na lokolo. Mais bino oyebi, en tout cas nao comprendre bato te. Oyebi bato ebele baya bayuma. Bon, Ferre Gola oza na bracelet na lokolo, natuna bon, nga koma na Saint Thomas ne Poso Pilato, nazala su Saint Thomas te, nakoma Poso Pilato. Saint Thomas na ndenge ya nzembo, nzembo moko tana nayembaki na liberté, nzembo moko nini, bayini nanga balukaka nini ye, Berado Prince, Ferre asala nini ye, moto aza somnole, bango bazobeta lisolo matanga ebongo pongia makasi, histoire nini bakobeta lisusu? Prison ekangaki nzoto, kasi molimo na nga ezalaki na liberté. Nabimi ezanga palzuria Saint Thomas, kokamwa te. Yebisa bagolwa basepela, bafital bamidiembika tampi bavoix na tout. Ferre asali yango, asali voix Carlito, asali voix Dido Yogo, asali. Donc omoni na expliqué. Donc natali na bi, mais non, comment moto akokende na baoctave wana ke et puis abeti chœur ye moko, abeti premier, abeti deuxième, acouvrir. Bayini nanga balukaka nini ye? Est ce que oyoka kotana ke Berado Prince, Ferre asala nini ye? Tala banote kote nazokoma, moto aza somnole, bango bazobeta lisolo matanga ebongo pongia makasi, histoire nini bakobeta lisusu? Prison ekangaki nzoto, molimo nanga ezalaki na liberté. Obimi oye likambo ya Saint Thomas oyo yo moko confirme, bango bazoboya. Bayeli nga masolo koza na bracelet, mpe bazoinsiste babi o Ferre aza na bracelet moko boye. Tomoni caoutchouc. Nayebisi bango na bia, est-ce que soki Ferre Gola atieli bino montre ya Darty oyo bato bakutaka nango na plonge ya ba nageur mpo elakisaka tensiomètre, natuni bato yango, osomona yo osomona bracelet? Ozona pourquoi RB Botamba, RB Botamba, anga ya ba maître ba juja, anga ya favelas de muchacha la dos. Oyo fe papa osa zongi lisusu koni star te eza bongo te besino bilele. Eza bongo te yani kayenga na baki na tanga su kombo no te po bazo koselo makambo. Soki kaka nga nalobi boye, oh Yannick, neti pauvre type moko abimaki kuna kotana na nini, oh yo osengaka ba pardon na bien, pauvre type. Nakoki olobi ke oh nga nasengaka so ba pardon so ba ndenge nini soki ba boye. Bokomela nga heure po nga funaki ebanda boulot 13 heures nga akoti boulot donc toloba neti 12h30 bosignale nga so tokomi 12h30 po nazwaka deja position po oyo eza tenue ya mosala te nakolongola yango beta mpena ba tenue du travail donc oyo ezaka aspect stemai na ndenge ya masolo mpo na kozwa temps nalata tenue donc bokomela nga na tokomi heure nini boexpliquer nga na boexpliquer nga na Claude de quoi? De Rennes. Claude de Rennes. Abi nini? Likibinga Bita Saint Thomas. Eh, na comprendre eloko ningo koma te ya Claude. Michel Pambu. Bokokomela na RT. Chaco, abi bonjour. Tigana Zureta. 12h14. Hein? Bon, 12h14. Tigana Zureta, Bruxelles appelle Paris, propriétaire européen. Nalobi, hein? Pauvre type. Azobeta masolo moko boye. Oh, Yani Kayenga, naza na baaudio na yo papa Rosso ya kosenga ya nga mpe na face oyo ndenge ozomona na moustache oyo na beti oyo, est ce que eza moustache ya kosenga bapardon na kuzu? Nabi yo pauvre type, na comprendre yango te. Zwa baaudio oyo yo oyokaki nga na osenga bapardon wana, tya baaudio po omoni neti nga nasi naloba nga même ozo enregistre nga ezaka émission nga ta tosona na telefone, même lisolo na nga ezaka émission. Soki otya yango emonana émission oyo tosololaki na papa Rolls, tala makambo okokutana kaka na émission. Donc zwa no baaudio wana, tyango nanu o place nga naosenga pardon. Elongi eza elongi osenga pardon, elongi oyo mpenza ndenge eza botu tokende no tozonga face oyo. Est ce que face oyo oyebi face ya gaga o face ya tembe okamna face? Donc face ya gaga o, donc moto amona gaga o, nga namona gaga o, o face ya gaga o, yo mona gaga o, bomona bagaga o, o te azosenga bapardon. Mais oza liboma, oza liboma. Mais bozwa baaudio wana, botya yango, papa oyo azosenga pardon abi 11h15 wana heure de Londres. Ici c'est Paris, une heure de décalage, tona une heure fuseau horaire. Biso tona méridien, bino bona Greenwich. Maman soki oyo ezongaka susu komonaka papa oyo azongi su na nini na ndenge ya géographie. Bon, namoni motu moko alobi na nga kuna na émission naosala na Merveille, otala zoba zoba yo yo ofanda na nga na classe mpe oganye moto azwa déjà ba le premier na vie. Tovandi mpe na classe, boprof aopesa cours et puis yo bimi le premier liboso nango. Ah, bato ebele baya ma grimace. Tovanda novanda na classe, baotangisa biso neti bamosusu baza kuna oyo babimi bato ya mayele. Emoni na Londres, Laetitia Bea, yebisa bango, pesa bango bacode. Na Londres bato tu bazongi baclasse, baofuta na mbongo oke université. Naoka pauvre type oyo ye akataka suki. Papa, mbongo baopesa bato bakende université, yo ozokeka classe te. Mayele no olingi koya kobimisa yango na makambo ya ndule. Ese mama ndule ya mama mayele, mama ndule ya makambo ya kotimba timbela je yeba kotanga tableau, yeba kotanga baastre, yeba kotanga baétoile, yeba kodéplacer bapion. Neti awa makambo nazoloba sikoyo, bato bayelinga masolo ya Ferre Gola o aza na bracelet. Natuni bango, bomona déjà bracelet? Sikoyo wana eza makambo ya classe? Ese wana eza makambo funa kende professeur motangisanga? Mpo nga na viva na bato bauti baboloko na boulot na nga, bapeti ebele bautaka bakapo. Omona, mpona batya yo bracelet, il faut ozwa na boulot, ozala boulot, toi boulot, pour que tu sois occupé. C'est pas kaka batya yo bracelet okelala na ndako. Nayebi so olala na kasho. Sikoyo ntango bayaka bapeti yango, nga azalaka na bango po biso fo longola bilamba polata teni. Olongoli bilamba mpena, donc mpona miniti oyo na bien bota molai olongola. Donc nga namona bracelet électronique, bato bazoyesanga ke Ferre Gola na bracelet. Natuni bango question, omona bracelet o te? Namona ngo nano te. Bon, soki omoni montre ya Darty, montre oyo baathlète bakimaka nango, ngai te Ferre Gola oyebi ko biso vérité. Ah ngai eh, bozala bato moko baza wana na kati ekiri na okomprendre te gouve le gaulois fisto frappe encore maître bilanga makofi oza na bato ebele okobeta bango makofi maître eh, yango na bi affaire maître bilanga makofi akoya poto te mpo makofi ezotula na afrika maître bilanga makofi namono na paris oyo akobetelanga bato mosusu ferele mosu atie na ye kaka donki montre ya darti atie na lokolo mpo na aspect ntango mosusu ezokalikile bakilométrage ndenge azotambola na makolo aperdre kilo oyo aza na bracelet en tout cas congolais okosakana ne bon nano omona bracelet te électronique nano omona yango te omoni ka eloo moo boye oyaya oh, fera na rolex ah et puis yoka congolais akomobenga yango rolex ah donc omona ye montre donc montre darti oyoka susu papa oso bandi lisusu tala biloko fo kotokisa yango Ferre Gola damage mpona kolia yango na poto fo tokisa so otokisi te eliama malili alors malili na ya libanda tomoni tokomi kota automne mokili echange boremarke te meme nela telechange awa na na badida kese na kati nabeti serre corps ya kavali ozosentir ya tisi ya tisi yango eza eza coton te eza mpe nylon te mais eza eza mélange mélange ya babiloko moko do mpona egarde nga sikoyo au chaud eh, tokokota automne eh? tokokota automne mais osentir biloko nakomo chauffe mpo elalaki ekomaki malili nga sikoyo naoyandula yango naoyandula omoi sikoyo ta nde baobima papa osmani alobi te sikoyo tozonga na mukuna lakisa lokolo nayaki ya na numero de cour 4706 80 ya kode yango ya nini 47 06 80 81 non 55 numéro de cour ya Ferre Gola 47 06 55 numéro de cour ya Ferre Gola lelo mutu tu okangi yango na mutu napesa bino bulu boteka ba t-shirt ti sikoyo bokotekaka ba t-shirt te biloko yo molala na explique bino eza makambo ya bambongo ti sikoyo bokokoma te bozanaka ono oh Ferre alobi 5 musiciens bamisa 5 musiciens mais 5 musiciens tu sais que 4 déjà baza c'est bon etikali kaka moko mais tala discussion boyebi ndule te babeta bino lo mwa dimi kaka boperdre o Ferre alobi 5 chanteurs ya Congo donc c'est 4 mots déjà baza mpo soki ayebaki 4 baza te alinga aloba boyelanga 3 musiciens donc c'est-à-dire non boyelanga 4 musiciens c'est-à-dire 3 baza donc moko ezozanga mpo bakoka 4 soki ezalaki likambo ya 3 chanteurs alinga aloba boyelanga 2 boyelanga 3 chanteurs c'est que 2 baza moko ezozanga mpo ekoka 3 soki ezalaki ke non 2 chanteurs donc na ye na les autres là donc ningi ezala sikoyo ke non deux wana deux wana sikoyo moko déjà c'est bon moko ezozanga mais abeti bino kaka déjà 5 tande bobandi discussion oyo nani boye te so omoni koza mama na chanteur kota kaka na quatrième wana okomi cinquième te bokoki 5 oye te soki otangi na 5 yango yo moto ozwa eza eza dépendre na motu voix oyo olingaka oclasse 5 chanteur na coin na yo mais batravaille bino kaka 5 chanteur nde bato bakosalela yango discussion est ce que wana eza discussion sa tokende na tozonga est ce que Ferre Gola ndenge aza wana soki neti nga nasepelaka nanga na mambolei na balindenge balikolo na ndenge balikolo okibinaki viki shama shama viki shama shama banyokolaka moninga boye te shama e banyokolaka moninga boye te shama viki shama o shama yo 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 yeah. Yo na yebisi yo nga nazali kuna na ye botya bakere ko mpo moto mosusu akoloba o te yoka babiloko oye nango mambolei te naye na mambolei donc ozali na likolo osanti mpenzaki non vie na biso nani mopero wa maloba le phénomène balobi nga mwana nazali phénomène ya Zaïre yoka si phénomène ebanda na Wera oh, non phénomène Werrason siko yo selon yo okanisi phénomène ebanda na Wera mopero wa maloba phénomène. Balobi nga mwana nazali phénomène ya zai oye kaka bapasi ya mokili yeyi oyoka balikolo mambolei okoya mpe na mambolei obi Ferre Gola nayeli yo mambolei grand chanteur. Siko yo moto okoyeba ti yo moto okoyeba discussion o Ferre Gola alobaki bayuma boyebi na bino mama miziki te. Memela ye mambolei di oh. Tuna eske songa ya mambolei Ferre yo kokoma osanti mpenzake songa mambolei ozoka nzembo ebima na radio ya bapile, radio ya bapile wana kutu eza te ko baffle, radio ya bapile oki ténor ebimi na radio ya bapile. Mais bobini na fête ya mwana kuli bina na tourne disque wana nosanti 45 tours mozoka voix ya mambolei ezonika bonso ezali lelo eza makambo bachanteur te. Mambolei yango akufa, boexpliquer nga nano mwa ndule oyo eza mpona batutu te. Yango bozomona ndule eza kaka omona donc bayuma yo na bino lelo. Nasala nano bafavelas king na bafavelas queen, namona bino, nasolola na bino, napesa bino bambote. Quitte apart kitenga appartement, moto azopesa bandako, napesi su bambote place azali. Mama présidente Petroni Kabel, napesi yo bambote. Kabibi de Mosiese, napesi yo bambote. Babrésilienne wana toujours yo oyebi. Fredi Chikaya, bambote. Viki Mbui, mama pasa, napesi yo bambote. Ajani de London, politique toujours, napesi yo bambote. Linda la présence, Linda la présence, napesi yo bambote. Congo 10 donc toujours masolo ezali awa. So omoni nga na vai na nga na otala bayuma, namoni nga no internet ko biloko elali osanti niveau ekomi congélateur, madesu batia na congélateur. Nalinga yango te. Sikoyo nalinga biloko ya moto na chauffe damage, na chauffe yango na mwa dimi nayanduli babord. Donc omonake bango nyonso sikoyo bakozwaka danse. Auteur compositeur des inspirations, Papa Rolls, pesi bino masolo, bolamusa masolo totala. Po soki natiki ndule ekufi, ndule ekufi. Eza na bacombattant ebele natika bango, nalobelaka bango su te, babunga, bakoma donc porté disparu. Osanti oyo Chic Norris kutu esuka na 4. Chic Norris, porté disparu ya Chic Norris esuka na combien d'épisode? Ba 5, hein? Alexis Mpadi, borappeler nga ti esuka na 4, hein? Donc bango bakoma baporté disparu oka numéro 6, babunga, bamonana asu te. Masolo elala, osanti badiscussion à la con. Bomema artiste, bozoyeba lisolo komema artiste te. Botombola artiste, bozoyeba te ndenge botombola artiste. E miziki echangea, miziki ya lelo, ya lelo ya sika, mpo disque basombaka te. Moto akosa bino te nazoteka badisque, nazosala te elo te. Tokozela badisque d'or na Congo wana ta tokomona boye. Po toza combien? Toza 150, 132 na minute oyo. Personne n'a acheté un disque depuis semaine oyo ebande banzembo ebimi, personne n'a acheté. Moi j'ai quoi là, j'ai mes abonnements oyo naokelaka banzembo na baDeezer na banini, je paye quand même, mais l'achat je l'ai pas fait. Ba CD etekama asu te. Donc aller acheter un disque, un CD, c'est un rêve, c'est du bobard. Les gens, ils racontent des histoires parce qu'au jour d'aujourd'hui, tu n'as plus les places pour aller mettre les CD jouer. Et c'est là où le showbiz va joue le grand rôle. Donc c'est que bato ya Ferre Gola, vous devez passer au showbiz. Arrêtez vos circuits likelemba, parce que là vous gérez faire comme si c'était un likelemba avec les mamans likelemba et les tata likelemba. Après, vous venez chercher des problèmes là où vous ne saurez pas s'en sortir. Katakata bino bamitu, boyebi eloko te. Tande botiki Ferre sikoyo atikali bu dynastie ekomi yo Lacoste bazoswana na nani na na Blaise Créateur, Adjani azoswana na Celeo. Donc ozo comprendre te. Donc c'est ça la musique, promotion na bino yango wana. O Adjani tolongoli ye parce que dynastie yango sikoyo bozolongola bato. Adjani grand chanteur qu'il est, Celeo grand animateur qu'il est, union yango bolingai bosala sikoyo. Donc omona te ke boza na bino na idéologie te, sans idéologie. Mpo na nini association bato ya makelemba? Baza na sima ba otala kaka tolie mitu combien? Eh nani azui mambongo mabanga? Eh toke studio mabanga ekoti eh, eh nini eh ah! O musique ya kala, musique ya kala. Musique ya boye ezala su te, bazo expliquer bino papa showbiz. Ekoma masolo mosusu. Na minute oyo mbele mosusu tokomi deja na les ventes réelles ya ba t-shirt mais frère ndenge depuis abimaki le 8 mois oyo oleka oyo toamoni là on est au mois de septembre abimaki na le 8 août le 8 août frère abimaki ti lelo toza le 16 septembre donc c'est-à-dire 16 6 semaines écoulées. Chaque semaine frère alinga ateka au moins 10 t-shirt 10, 10 000 t-shirt 10 000 t-shirt lokola tokomi na mois de na sixième semaine, ils allaient déjà avoir dans les 60 000 t-shirts vendus comme ça na maboko. Gauthier Mascotte, toi tu es l'homme d'affaires, les banquiers, tu sais faire des calculs. Faites-moi les calculs. J'ai déjà mis les t-shirts à 10 euros, les moins chers qui peut exister. Donc je mets le minimum, les moins chers qui peut exister, c'est à 10 euros. 60 000 t-shirts à 10 euros. Frère, il avait combien? Il avait déjà 60 000 euros. Na maboko. 60 000, hein? Non, 10 000. Non, 10 000, il a... Non, 10 000 t-shirts. Il a 10 000, ouais. 60 000, à peine 60 000. Parce que 1, 6 multiplié par 1, 6, ouais, 60 000. Ah, non, 60 000. Les gars, dans 2 mois, ah, ouais, ouais, bon, na 10 euros. Hein. Je ne mets pas 15 euros. Maintenant, réfléchissez. Ceux qui ont 15 euros. Ceux qui ont boy. Avec système de chauffage, il y a damage. On a zo bêta. On a chauffé. Ndenge nalobi Ferre Gola aza na plastique mona lokolo wana eza nango montre Darty bazokosa bato ke aza na bracelet na lokolo baoloba ngo Ferre. Ngai en tout cas ngai nayebi te, naza journaliste, hein. J'ai pas le temps de tâtonner, de cacher les trucs. Je suis pas un cachotier, mais juste je suis Ponce Pilate na liwa oyo balingai baboma yo si tosukola ye maboko na longwe. Mais bayeli nga sujet mosusu, bazo insister et ça commence à m'énerver. Babi 600 000 euros, 600 000, 10 000, 10 000, 10 000, 60 000 fois 10. Ouais, 600 000. Ouais, c'est un beau calcul. 600 000. Vous avez raison. Donc, tu vois les showbiz. Tu vois comment moi je vois les choses. Tu vois comment je vois les choses. Bayelinga sikoyo masolo oyo oza na bracelet na lokolo wana babengaka yango kochauffe damage. Oza na bracelet na lokolo, moi je dis oza na montre Darty. Ça s'appelle doute méthodique. Eza réfléchi. Auteur, compositeur des inspirations, c'est réfléchi, c'est pas du hasard, c'est pas pour te tripoter, te ramener en bas. Non, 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 non. Moi, je fais du showbiz, je fais du business. Pour en prouver, bon, A plus A égale A au carré. Bah, mon expérience avec ma solo. Maintenant, je prends ça comme makala moto, auto chauffer dans damage. Damage, c'est qui? C'est Ferre Gola. Les gens, ils vont bouffer quoi? Ils vont bouffer du Ferre Gola. Maintenant, ils vont bouffer quoi dans les Ferre Gola? Qu'est-ce qu'ils vont acheter? Du solo, il y a bracelet. Oyo nga nalobi ke eza kopali ya Darty ya montre mpona kokima mbangu, kotala chrono oyo baathlète balataka na lokolo. Parce que parmi ces gens là qui viennent parler de oza na bracelet na lokolo, personne n'a vu un bracelet électronique oyo batiaka motu na prison. Nga namona ngo mbala na mbala mpona na bapeti na nga show, bapeti ya cité oyo baza na babracelet montre mpe. C'est comment là? Nayebi ndenge bracelet eza, mais oyo yo ntango nazotuna badécrire oyo bamoni montre mo ezotya twin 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 twin. Oh papa, mpona montre te bamo ekoti na makambo nini. Ferre lakisa biso lokolo. Ferre alata coupe t-shirt esani etekama. Tu n'es pas entouré de show businessman, tu es entouré des gens de likelemba. Alors moi, je déplore de tout ça là. Moi, je trouve que les artistes congolais vont mourir pauvres par manque de connaissances. Mon peuple périt par manque de connaissances. Oyo ayebi ayebi, soki oyebi te papa, oyebi te. JP Mindia. Babengaki nani? JP Mindia. Kombo mo babwakaka ye boye? Telinkoi, explique nga. JP Mindia. Babwakaki kombo moko boye. Eza bakombo moko kaka neti ya ba showbiz. Teli Nkoi, Prince Monzale, osolola likambo oyo. Donc, c'est pour dire quoi? Les musiciens congolais, arrêtez d'être avec des sorciers. C'est des gens, c'est des sorciers. Normalement, big manager, JP Minja, big manager. Big manager. C'est quoi les managers là? Parce que tout ça qui nous à Londres, big JP Minja. Na talaki yo ka boy, na ah JP Minja na Monico, image à faire façon comment tu t'habilles, look tout, donc c'est vraiment Orly Gola kutu bongo te. Yo vraiment na monaki na faire au sentir, c'est pas comme les pauvres types là. Autosomba ba t-shirt mikolo atoki na mapeka. Azesa public akomomela masanga na verre, azesa public oh nde na boye bocomprendre natoki kaka na transpire. Papa, il fait chaud hein? Nga mpe omoni batache ezali awa, faut yeba matière nini time osala émission. Toki na mapeka o mapeka eza solo te na tie parfait, on s'en fout. So déjà opoli mapeka, donc laisse tomber. C'est que mapeka, tu rases pas tes selles, donc c'est du touffe quoi, t'as du touffe tu, non, c'est sale. JP Minja, big manager, ye so omoni ye, osentir yo moto affaire. Et puis c'est big manager, arrêtez d'être avec les gens oyo ozomona oyo banganga bilima. Donc bakenda kosala kisi mpo bilima eganye, me epolaka kaka. Papa baide ozwa yango wapi? Me teleke tika na zueta oyoki bakotunanga. Me papa yo koko tuka divila okosilaka jamais. Pecho na pauvre type yo, jusque là opesi adresse te. Faut bakotikela ba Paul Smith, ozolela oyo nalataka ba Paul Smith. Yo babiso wana bagunanga, talanga nde nalia na nayebi te, nakozala ata na ba 300 chemise non portée, bachemise, bacravate, nakozala ata ba 60 pour me trouver, me voir avec des cravates, chemises, c'est difficile. C'est pas mon style. Nalata yango air moko, mais c'est pas vraiment moi quoi, c'est pas mon style. Mais j'en ai. Mais yo lokola olingo olebisanga makambo na baclassique, nalobi pesa adresse, baoya kotikelo Magel Kasavubu na Judith Mamu, Judith Mamu, Judith Mamu. Bokende kotika pa pauvre ti bozwa moi bapaul Smith, bozula wana, bozwa bozwa bakisa mpe na bachaussette mpona bika aza genre bajo balataka ketch sans chaussette. Bango wana ketch solo, donc soki aye ketch libanda, ondire moto abokolaka bangulu solo. Bato balata baketch sans chaussette, je vous aime pas hein, parce que vous pillez depuis hein. Donc comme ça solo makolo akopola, donc elongi noka do namonako na se te, mais noko olakisa na lokolo, tombola lokolo, olakisa biso bachaussette olataka. Je suis sûr et je mets ma main à couper, le mec, il met pas de chaussettes. Tu vois ce genre de personnes là, olata sapato sans chaussette, donc sapato no solo akopola, oza wa bamycose. T'as des mecs avec des mycoses na makolo. Mais on a bien Ferre Gola, musique ya lelo, c'est du showbiz, ce n'est pas un comité de recherche oyo babenga banganga. Nganga moko azalaka kuna komoni mort mort, tokie tokeluka 3 bi ya match, boke kuna boye bopoli oyo batiaki poto na Lwanda. Oh, yo bobeta na stade Kamanyola, poto eza na Lwanda na ndenge nini? Nga nakóma na kina kuta kuna o te, omoni ndenge eza na mort mort. So Léopard atournaki bien te, mort mort atekaki poto, atiaki poto na Lwanda. Boya maboma na motu na bino, moto auti poto ozobetele masolo ndenge wana. Eh, déjà joueur olie bakwanga olie, donc laisse tomber, c'est mort. Showbiz na musique ya lelo, c'est du showbiz, c'est des gens qui réfléchissent avec la tête et non pas avec le cœur. Tu vois, on réfléchit pas dans le cœur. Quand quelqu'un commence à réfléchir dans le cœur, souvent c'est le motema mabe qui prône. Donc oni moto akomi motema mabe, oye eh, ndenge azotambola na Ferre, aye na bato ya mabanga, ça c'est pas du showbiz. Ça c'est des mamas likelemba, c'est des tata de likelemba, c'est des bato baliaka na baexotique, baépinard, babenga yango légume vert. Oyo toliaki légume vert, batiele likabo, bakisalaki ndenge basaleli fufu na nsima ya exotique, eza reves. Donc il faut voir les gens là, ce n'est pas musique, eza showbiz, ezali. Comité de recherche te. Ozomona bato kaka ntango otali bango ozomona oyo oyo baza bato bakenda kolukela bilima babi. Mais bilima jamais obima champion. Oko baye o comité de recherche baye omona bato moko bodo vie na bango ozo sentir ke kangama na liboke moko bodo bana bakifunda vie na bango na bakimbanzi euh, nake boulot hein. Je vais aller travailler na badge nakende. Mais je vais vous dire ça, bafavela screen, bafavela screen en comptant, en partageant, botindela bango partout. Biloko elalaki na yanduli yango. Donc ne me prenez pas, ne serez pas rigueur avec moi. Biloko elalaki na yanduli yango parce que j'aime la musique, j'aime voir les musiciens. Koffi Olomide obeta lobi na Pierre Le. Obeta wana boye ebele boya koassister Koffi Olomide pour la première fois depuis 17 ans azonga devant public. Il va chanter avec Quartier Latin Fashion ya bana poto. Mosusu na bon service Hans Mweu. En tout cas Hans Mweu, ba merci na yo, ba mbote ebele place bozali. Donc naokende beta vite fait, après naokende nga palin et puis je suis en week-end. Donc nakozala wana pa mopao aobeta ndule. Si tout va bien, naotiela bino direct. Ça dépend de comment ça va aller, comment je vais négocier. Parce que je veux plus de problèmes. Genre, je viens, on me fait des procès, mais la musique va vit maintenant du showbiz. Ne vit pas des comités de songueurs, des comités de batama kelemba. Non, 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 non. Osololi papa wana Pisha nkumu. Pisha, nga solola na nga pembe. Vérité, vérité. Orchestre, musique ya lelo, c'est du showbiz. Yango na ba HR, ba Pharrell William, ba banani. Banani, ba Chris Brown, ba Rihanna. Ozomona Rihanna abetaka ndule mais Didi Stone adefilaka mpo na ye. Osusu showbiz. Yokanisi sikoyo ba Rihanna nde baza ba Rihanna bana moko ba petit moko boye kaka bakota ba New York wana petit moko baye baye na ye ba prix batambo na ba Chris Brown bani bani na suka petit Chandinga danze petit ba coacher ba coacher petit akomi petit showbiz boko mobanga ye mais ba bilongi ya ba Rihanna eza ebele na kati ya Kisasa. Nga ne ba Rihanna bandaki oh Rihanna lera bandenga na namoni petit moko neti makwanza. Donc mutu mosusu akoloba oh, papa ozoka mwa mozo te. Oui, Rihanna lera bandaki wana petit oyo Shakira azoduma po Rihanna ya kolongola Shakira. Ba petit Lady Gaga bazalaki, ba petit ba Beyoncé banaye bazalaki déjà. Rihanna lera banda donc neti ka ba reboa osanti petit moko boye po reboa akini métis moko boye alemba métis moko neti afwanzala. Mais lelo petit reboa komona makambo mpo ni showbiz nde mo mpena ba Rihanna. Rihanna lera bandaki mpenza banzembo na avant avant ya koma ratantantan ratan ramama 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 e akokoma bongo ekoma wana ba Chris Brown bakoma krake petit a changer petit akoma chocolat na miso na biso. Petit wana lera aya mpenza petit makwanza petit Rihanna aya mpenza bona TV tokomoni petit abandi sika voix danger mais petit makwanza lelo akoma Rihanna showbiz. Bon, Rihanna na fingi na ngai yo te. I don't think you. I don't think you because this my people is too much, vova too much. He go to America to tell you, oh, Papa Rolls, he think you, he think you. No, is baby you is yinding. No, this one problem. Me, I like you. You sing well, you sing good. I like your song. But I tell my people, music is the showbiz. Music no be kindoki. Huh? Because for my country, music it came to mutema mabe hard, hard, bad, hard. Is the songi songi is the no, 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 no. I take you example. I speak, but I nothing you. Thank you, Rihanna. Check, check. La negrita mondele. Nabosana kobwaka yo, nabwaki yo. La negra mama. Mannequin de France dit bazwi wapi check balali wo nake.